de Jésus. Mende, mende, mende. Moto ya zambe etumba. Ko étranger wana. Etumba ngo. Etumba yango. Etumba! Fire! Fire! Etumba miyo mwana. Etumba miyo mwana. Etumba miyo mwana. Natumbi miyo mwana. Natumbi miyo mwana. Natumbi miyo mwana. Natumbi miyo mwana. Qui es-tu de me dire non? Qui es-tu? Je dis qui es-tu de me dire non? Les membres de sa famille de son père, les membres de sa famille de son père. Famille de son père. Famille de son père, Bosali Nini. Maman, c'est ta fille. Oui, ma fille est née. Oyo kia. Ma sondo brande gleno sombra dida burataya ne maladi nini botindi. Maladi nini botindi? Botindi miyomba. Miyomba wana. Botindi miyomba mwona pasi. So walelo batinda ka miyomba osi. Tozo mwona batindi miyomba. Miyomba yonsote is a normal. The effect is a diabolic. Omonika mi bale yango elelo. Délivrance ma casse. Miyom toujours. Tu vois. Bino bo boake liye. Cérémonie nini bosala ki po bo boake la ye maladi wana. Image. Bozui imagine. Image to salakana imagine. To salakana imagine yango na to. Bozana imagine ye wapi? Namboka na biso. Eh? Namboka na biso. Na? Namboka na biso. Bozana me uzu gangela ngai bo edenge nini? O pesi biso kanda, pesi biso. Aye dia wa nini? Aye ya wa nini? Aye pona nini? Aye pona nini? Aye pona nini? Aye pona nini? So na pesi bino kanda. Longwa kuna. Na longwa kuna. Longwa. Kuna ni. Longwa na biso. Na longwa na minsi na bino. Longwa. Presence na ngai zo sala ya bino nini? Moto ta soko kanda to kufika kufito kufi mwana ya bono. Imagine ye ezana village na bino. Ezana village na biso. Bobumi yango wapi? Ezana village na biso. To bombi solo bei so pela moto bisike zali so pela moto. Oh. Eloko ezate so pela moto mwana yo mwana ya te. Nani azo peli sango moto? Kasi ya te ezayo. Nai. Yo te yo mwana ya samela yo mwana ya samela yo adwa kaka papa nangai. Papa na ngada ya mtu apesi ngani bana de loda yo yo ningo kole la kole la juste siko photo kuna ezo pela moto e peni moto eziki e doko eza di susute to zo mona ye di susute mwana bo avant bo mona kaye to bana ke mona ye na image mais siko na image wale lo zo yoka image bazo mona ye na image mais maintenant bazo mona ye li susu te image na bango eziki mari makoko koko na biso basalaka babele likomo ya moto obimi na miroa ba moni image ba chubi yo pe kuna okay image komitira okay image wana bozui image na edenge nini bozui ango denge nini tosalaka na mutu na biso asalaka wana kishasa mutu atinde la kabiso tosalaka na mutu na biso atinde la bino nini na moni na biso ndenga mulili. Na denga mulili atinde bino imagine ye. Akangia ngo photo ya biso. Aso akangona profile na ye. Oh. Mais siko ozo zana kanda boy pona.
Nazana kanda po biki siye binoko wane longwa mwana tikali. Mwana tikali na libumu kwa sasa na ye za normala kopota nye. Miyome siye kimi, ezi longwe. Ebo ngoli mwana tikali liyomeke, miyomeke. Oh, mashada ya. Yo, enoko nini osala na mwano yo. Enoko nini mwano ya lumakaka papa na ngaza dayo. Papa na ngaza dayo. Bino oyo bo. Bo kotisi miyom. Kuna na village. Mabele oyo emelida ya Safira. Oyo emeli Ananias na Safira. E fungula mnoko na ye. Emena bino. Wende muzuri. Wende muzuri. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Libota e kagolami. Miyombe za lisusute. Zame na nga longoli yangu. Merci beaucoup, daddy. Merci, papa. Na yebi ko linga ka ngai mingi. Oui, merci, papa. Papa, merci. Zame na nga alongoli miyombe wana. Merci beaucoup, papa. Amen. Na kombo na Yesu. Koswani sa mutu teya. Merci, papa. Na kolakisa yo revelation. Eski uyebi makamo ilekia wasikoyo. Papa, na yebi teya.